Azali tintin politique. Aza nani? Tintin politique. Danseur. Tozoyebisa Kusuanika na groupe na ye nyonso oyo bazovanda na media kofingaka première dame na kofinga Fatshi Beton. Ngai nakendaki poto nalukaka Boketshu trop. Sisi. Azwaka ye te. Mbala oyo nakosala délégation ya 5 personnes ya combattant. Bazongisa bango awa. Ba vrai combattant tokende na bino. Tokosala lumbe lumbe mwete mwe. Oyebi ba yango na sengi président. Donc UDPS toza na mosala monene na Fatshi. Puisque soki otali niveau mboka na biso ekufi meme na ba quartier eza mpo na 10 ans te ou bien 5 ans te Fatshi akorealize nyonso na 5 ans ezosenga bambula ebele viva viva. Donc na ngai nalobi boye, Fatshi asala 25 ans, bino bolobi 40 ans, biso pour mpona 40 ans. Adopté, adopté, adopté. Aïe, viva! Viva! Donc, motion ado? Adopté. Fatshi ti mokolo yesu ako. Akoya. Eta maboko komata. Yoka. 40 plus, plus 25, ça fait combien? One. Sikoso. Soko ziaja Fayulu. Aza na combien? 65 plus 25, ça fait combien? 90 plus 40. Yango zokamwa ndenge biso toadopta tosenga na union sacrée mpe na badepute ya union sacrée bavotaka bamotion mpo na koloba ke élection ekozala te. Otuni élection okei wapi? Prison. Okei wapi? Prison Makala. Biso nde tobandaka avant tokende élection, tozokende wapi? Na recensement. Sans recensement élection ekozala te. Aïe, basi viva! Viva! Aïe, basi viva! Viva! Fatshi Beton! S'il vous plaît. Mutu nyonso oyo azosakana na Fatshi azoluka base problème. Si, si. Puisque biso, réaction na biso, tofingaka liboso te. Tozalaka bien éduqué epai ya Chichi. Po Tshisekedi na ndenge akota mabele, atikala koboma motu ni tonga ni benjir afinga te. Eloko alobaki, alobi ke partout je passe komedi zongise na roi na Rwanda. Wana bande koloba na zongise na Rwanda na nani? Nani oyo? Kazembele. Kazembe? Kazembele. Defao amemi ngambo ti. Defao amema ngambo mpona kotangisa kotambwisa peti oyo abanda kolesa bamikate na tongo na na potopoto ya 200 francs abanda komela yango na tongo avant amema ye. Mais lelo akomi président, yango omonaki Defao ase réfugiaki libanda. Omoni ndenge tokomi alire, tokomi nango na mboka oyo. Bomona ke depuis Congo ebandaka, alire oyo tozwi oyo totikali kozwa yango te. UDPS viva! Viva! Tozali respectueux na non seulement na RDC, non seulement na Afrique, mais monde nini? Monde mobimba. Monde nini? Monde mobimba. Donc nani aza décideur na Afrique? Fatshi Beton. Nani aza décideur combattant? Fatshi Beton. Mbala ya liboso neti tozobunda, bazobeta biso bagaz, tozokufa. Mais Fatshi lelo non seulement abimaki président UDPS, alongi président UDPS, akomi président ya rassemblement. Wana Fayulu tozo azomemela esaka po toyebaki identité na ye te. Alongwe wana, Fatshi akomi ase présente, akomi chef de de l'État. Wana baconteste te. Lelo Fatshi akomi président ya union nini? Union africaine. Ya union nini? Africaine. Yango omoni tokase masolo. Ndoto na ngai eza boye: mandat ya Fatshi, avant asilisa, akoma secrétaire ya nation nini? Ya Nations Unies. Oboyi, okatisi Braza. Sisi. Kende pasa susu élection, azokoma azosala 36 ans au pouvoir. Sassou 36 ans. Kuna soki otuni élection, fonctionnaire alobi te yo olingi bovote nani. Fatshi balobi Sassou wume Wumela. Ndenge moko na biso na Fatshi awa, zela omona bore ekobanda kosalama, ekozala boye. Fonctionnaire lokola ministre, premier ministre chaîne, mwana oyo abotami na Paris, mwana oyo ayaki kopesa Tshisekedi Mulumba mbota awa. Président Tshisekedi alobi te: "Tiens, encouragé, t'es non bon, tu vas vaincre les démons." Ok. Nyata bori to. Toleka. Oboye olongwe aza na photo. Les démons, ce sont des kabilistes. Badémons baza na ngambo ya Kabila ebe. Ebele. Mwana mobali wana asali 2015 likambo ya sifflet ya penalty ya boya, alobi te moyen tokona bapenalty eza te, natiki kozala ministre. Mais attitude wana na FCC ezalaka te, culture wana. Mbala liboso alobi te: ngai nabotami na poto, natangi, naza chimiste, nakolinga te nazala ridiculisé na type oyo. D'abord type oyo atanga wapi? Mais bato baza ebele bazoloba to Kabila bazoexpert Kabila zonga. Bino bobanda kofinga Fatshi, alire Fatshi aye nango. Soki Fatshi azoloba français, bozoyoka te. Oyo eza français euti na nzungu balamba. Aire pesa viva. Viva. Atie ndembi matungulu na ai yo tomati yango nyonso. Nyonso. Olingi osala débat na Fatshi, soki otelemi epa Fatshi boye, elongi na ye obandi kobanga. Sinayebisa bino, soki oke epa Fatshi o ndenge naza boye, nakobona ere ozokoma boye, okomi koloba te: "Président, naye kaka napesa mbote." Mais moto alobi eza Frank Jones. Alobi Fayulu, démarche na ye ezalaki akutana na Fatshi na nkuku. Ntango eréussir te, yango azocontester ye mpo Fatshi aluka arapprocher ye. Fatshi alobi biso na ora Orange. Mbongo ya rencontre yoka. Esi eleki. Na vie eza boye, na vie keba na moto oyo oyo aza akei ngambo, alingi azongela yo. Il est plus que Satan. Ça c'est vrai. Ça c'est vrai. Kozonga na ye, cela veut dire azosala revanche. Alobi vomi na éliminer ye, vomi nasala nini nango. Yebisi président union sacrée, tosali boye, tokangi baporte ane. En désordre. Esili. Bakangi. Pas d'entrée, pas de sortie. Sortie. Esili lokola Noé. Noé ye moko eza Fatshi. Papa balobaki awa ke union sacrée ekoréussir te. Fatshi alobi te: nazosiffler, soki eréussir te, nakota na assemblée oyo, nazopanza yango nde. En désordre. Si, si. La temple. La temple. Ye bapanzaki. Bakei baréunion, bakei baréunion, balobi o me bongo soki tobloquer ye, soki apanzi biso, tokovivre wapi? Amasa vomi nalanda ye. Yo soki okotikala contester, Mende alobi boye, atuni ale atuni vie bor ezali awa. Yo oyoki masolo ya union sacrée te. Ale atuni, alobi ke vomie yo ngai nalobelaki Tshisekedi makasi, nataka ye fort, so nakei, je ne pense pas akosala confiance. Mbala moko Mende alobi boye, aye kotika lettre na bureau ke nalingi nakutana na chef de l'État. Président alobi te aya, alobi ayi na basi viva. Viva. Mende ntango akomi, akutani na Fatshi, ayoki morale ya Fatshi, alobi natikali kokutana moto aboye te. Mende abimasi, abimi na media, alobi me papa na ye azali boye te, type oyo aya na biloko ya sukali. Eh? Aza na biloko ele. Elengi. Wana mende batui na mbele, mende oma. Omalamba. Ndenge Ndenge outi kokutana na Fatshi, decision ezali alebi te, koloba mingi te. Nazokende na pokwa nayebisa ba petit na ngai. Mpo na ngai na Kabila orange. Orange. Eru Kabila amoni Mende alongwe ye. Aya koyoka telefone ya Shadary. Allons ye mei. Oh réunion, alebi réunion ya na? Ya nani? Bumbafu. Welewele. Bumbafu kiwelewele. Kiwelewele. Toka pale. Toka pa. Pale. Kupika. Na kupika masaa. Masasi. Banamua mzee. Alobi ngai na so namoni yo. Toi. Mwana nzoto. Yango bazokamwa attitude. Nazoloba combattant. Président africain moko te waza na attitude lokola Fatshi. Ça c'est vrai. Papa nazoyebisa yo. Alino tozol. Mais bato bapakata mbangu kala. Si si. Mais Fatshi alobi nana. Kabila c'est mon collègue. Mon partenaire. Partenaire. Alobi. Ki partenaire na yo koyoka. Batuni Kabila. Okuna ezani tembo. Or tembo eza masanga maka. Makasi. Ameli kaka moko boye alobi te. Président, lobi ozokanga nani? Kanga Shada. Viva! Mais ba dossier ebele Fatshi aza nango azongi na maboko na yanga bilasi bato bayebaki te Kabila nde ateki bato na ye mingi. Ale président surtout Shadary atongaka yo fort. Président je dis vrai, oui oui. Azalaka mabe même ti ndenge na bomba ye boye nayebi te eloko nini esalaka na bomba ye. Yo livre ye. Alobi ti nano attendez, il y aura un moment. Mais bayebaki te lelo oyoki convocation ya tout première oyo azali kokanga bato na baboloko tout puissant ya Kabila. Kalev ya ane. Lobi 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 eza mokolo nini? Lobi eza mercredi. Jeudi na 8h. Yebe! Beta maboko. Akoyoka son. Ah, il est passé viva! Viva! Bakoyoka nini? Son! Jeudi. Jeudi na 8h. Na tribunal ya grande instance ya nini? Ya Gombe. Jeudi. Urgence. Urgence. 8h. Il faut qu'aller va quelque Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, oyo l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, oyo ti lelo ezali kosala fierté ya communauté na biso et surtout ya ba hommes d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes, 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 yes. Secret ya Elton Store ezali kaka moko, le sérieux, accueil na service kitoko na ba client na ye. Avec ba produit na ye oyo ya première classe ya qualité supérieure, oyo nde mabombami ya Eden Store. Oh yes, mokili mobimba eyeba, bamama ya Londres baconfirma Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques ya solo, produits originaux. Et yes, ezali mpe berceau ya produits alimentaires naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, oyo ya poso ya mama mwasi kitoko. Poso ya mwasi oyo mpenza bazali kolula, poso ya mwasi oyo mobali akotala ye alemba te. Poso soki otamboli masanga nsima. Eh oui, yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store. Na baproduit alimentaire oyo ya Eden Store, yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise. Eh oui, nyonso ekosepelisa mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso mpenza oyo ekobonga mpo na cuisine na yo ezali. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela? Olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika? Oh yes. Olingi mobali na asilisa biloko nyonso otyelaka ye na mesa? Secret ezali kaka moko. Eden Star. S'expliquer ndenge akangisaka Muyambo. Muyambo azali kosanza makila ndenge bakangaka Jekoko oyo baporte plainte d'une manière officielle eza Jekoko na nani? Muyambo, Jean-Claude Muyambo. Na moto ya société civile eza nani oyo? Ye na biso non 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 frère que on a déposé mais Christophe Christophe Ngoyi Christophe Ngoyi oyebi Christophe Ngoyi te oyo azalaka na assemblée ya molai yenga mwana société civile donc ye nde ayaki kotika awa na 4e balobi te 4e ezali esika bakendaka me aya na, na, na Gombe jeudi sima motema to Tolenga! na minute oyo ordre ekwei idebasi viva Viva! afakibe Beton! ordre ekwei lupangu ya John Numbi na esika résidence Kabila azofanda yebe Yebelano! entouré Très bien. abeta maboko koko Film ebandaka te esali nini? Ebandi. Film ebandi. Biloko Na eza. minute oyo ndako ya Kabila ndako ya John Numbi encerclé que les personnes ne Ne bouge pas. Très bien. Oh, oh, ya, ya, na suba. Na moment oyo. Très bien. Kisalume! Bebana! Yoka! Premier ministre oyo bauti konome alobaki akobanda na dossier nini ya insécurité, likambo ya sécurité na este mpe na kata Na Katanga. Action na ye liboso Fatshi alobi te peselanga bolo wana simba ye Benda ye. alobi unasema, unasema ni Nini? Unasema vile Utaishana naye. utanashie na Naye. Utaishana naye. kuya twe twende pa aina masiviva bana bana mofu Banakufunga. Banamkamata. Yeto Kongo ekomi elengi mpona bakongolais, ekomi bololo mpona baroi. Barwandais. Très bien. Cet après-midi ordre epesami par rapport ya déclaration ya conseil des ministres oyo eutaki réunion ya sécurité entre premier ministre de l'intérieur na ministre ya défense. Bango nyonso basali déclaration na moment tozoloba. Fatshi alobi boye: nalingi nayoka nzinzi akosola Deux. Très bien. Kanga bato wana puisque na ferme ya John Numbi nde esika Gédéon Kyungu azali. Ok. Baencercle ye cet après-midi. Très bien. Bakongo ebandi bonde na Kabila baencercle ye. Très bien. Afatibe. Baza ba rebelle, baza ba rebelle. Ba rebelle. Trop c'est trop. Ba rebelle. Très bien. Barebele Ba nyonso rebelle moko makasi. bazokangama. Yoka bien, même lelo bakangi kambi Kabila, Fayulu toujours a contesté Fatshi. Ndoki. Na ye pe. Na Fayulu pe. Fayulu azali kuna. Fayulu azolia mbongo ya Kabila. Baza eloko moko, baza eloko moko. Bazolia biloko ya Kabila. Posa na biso eza boye: biso tozolinga te ke Fatshi aumela na pouvoir par sentiment. Tozolinga Fatshi aumela na pouvoir mpo mboka na biso echange d'une manière na monde mobimba. Elanda lokola Tshisekedi alobaka à l'époque, dès que l'UDPS au pouvoir, la RDC sera comptée les grands riches du monde. Ça c'est vrai. Sera cité parmi les grands riches du monde, entre autres ba États-Unis na ba pays mosusu, puisque budget na biso mbongo ezokota na bapoche ya bato ebele. Bakotisa lisusu biso lelo budget oyo eza na bapoche ya ba matata bone eleki ya mboka mobimba. Ebima ebima. Nasengi chef de l'État, soki abandi deja kochange baambassadeur, des ambassadeurs ya Belgique, ya France, ya liboso bazala oyo permettre cellulaire bazosa na Rwanda bazosala mosala te. Soki bazali kosala mosala, mbele bapeti nyonso ya kuluna oyo baza libanda bazofinga chef de l'État balingaki basaisir dossier kete fo bakanga bato oyo. Si si. Papa, injure, c'est eza eloko moko terrible, hein. Démocratie ezali, oui. Yo kende na France, banda oyebisa ke Emmanuel Macron mama ya mwasi na yo te te démocratie yango wana, non? Si si. Mais bazoloba yango awa, bozoyoka te. Ça c'est vrai. Démocratie eza na limite. Même aux États-Unis, yebisa Joe Biden ke te nafingi mama na yo. Mais awa bazosala ote noza na démocratie, nokoyoka na démocratie na kuma nani na nzoto. Basakani trop na minute oyo. Fatshi alobi boye, ngai nakoloba lisusu te, mutu na mutu na kisalu me mebanda. Bala moko général alobi boye, président asa alobi na bike masa tuna bike masasi bamoni wo njo vile njo vile nani njo njo ine nani njo nino njo nani tipo oyo ya bakatakata nkumu ote okise nasimbaki bien te. Communiqué ezali boye. Avant tocontinue, tosengaki tokosélectionne bato oyo tozoloba mpe na micro, tobanga moto te, to na pouvoir okokende nga nulle part. Tosala mpe po bino bolai na tour na bino, tour mokili eza tour a tour. Misala nyonso biso nalobi boye, nazobomba te, misala nyonso ya bataxe oyo ba FCC PPRD bazalaki wana, bango nyonso liba libanda. Très bien. So biso toko Très bien. Nalobi nini? Biso tosala nini? Tokota. Kobomba te, nyonso nyonso ya kobomba te. Bagere mboka oyo na mitema mabe. Si si. Mboka na biso eza na pasi lelo, biso yango oyo bazondima te. Mafinga nazoyebela ata motu moko akolemese te. Nzambe batele Fatshi, ata yo osambeli te, mais biso bakombata tozosambela Fatshi. Nzambe azoyoka alime alimedia. Ça c'est vrai. Ya yo kutu oyo osambela wana eza lokola ezopesa Nzambe kani, mais ya biso, lokola biso toza fidèle, tozalaka déterminé, toza mpona intérêt général, intérêt personnel te. Nzambe azoyoka alime alimedia. Papa, prière tosalaka awa, ngai nalobaki na bino, moto totindaka eza na effet, esalami te? Esalami. Esalamaka. Tobandaki na faya na moke, epanzana, epanzani te? Epanzana. Tobandaki na faya FCC, epanzana, epanzani te? Epanzana. Tolobaki faya, Kabila akima mboka oyo, akimi te? Akima ti hôpital. Maintenant tokosala faya, Kabila azala livré alime alimedia. Ça c'est vrai. Communiqué ezali, bakombata tokotya liste moko oyo ekende kuna na ngomba mpo bagroupe nanu ndambu ndambu bakota bisika ya oyo eza bavide wana, bavide wana to acomble vide bisika nyonso nyonso. Nyonso. Eza ya kozela te, ngomba nde elobi lokota bakombata ande en désordre. Ça Ça c'est bien. Yo moto opesaki nkombo ya kichauffeur ezali solka te. Mosusu basi bakoti bazosala ba degon, omemi ntongo ti 13h30, mosusu akoti ti butu, akei kodepose mbongo versement. Nayebisi bino ke mbongo eza na mboka oyo. Bon, transport ekomobilize budget ebele ya mboka. Ça c'est vrai. Budget transport, transport budget mobile. Mais FCC basala mboka nini, combattant? FCC Keba. Donc na suka, na suka tokosala boye, na suka tokosala, tozozwa nanu ndambo koto oyo tozwi, peut-être tozwi koto 15 15, tozwi 15, tosali 30 personnes, totindi nanu na 30 wana. Ntango tozotinda, baninga mosusu mpe batie ba 30 kuna. Eza teke bino, puisque toza bakombata baze na lolenge ebe Ebele. Et puis baza na baparlement ebele. Soki komona nani ekoti te, vanda nye. Misala ebele. Misala ezonoko ande. Ande ezo. Bana oyebisa bino, bobongisa makasi mosala mosusu, lancement ya train ya chemin de fer na mboka, na mboka nini oyo, na Masebanimba, kala mingi te. Ere bazolancer awa, boza te 100 000 emplois. Si si. République mobile, 100 000. Biso tozozwa awa 10, tokomi na Masimanimba, tozwi bana Masimanimba, toengage na bacombattant, tointegre bango, tochange bango moral. Awa eza union sa Sacré. Soki oyebi koyeba union sacré te, olo Olombe. okozwa yango te. Makambo nyonso eza bongo, papa, toloba bongo. Si si, okota partout partout. Litie lilie, litie te, eh? Ça c'est vrai. Bino ntango ozali kofinga biso, tozali kotomona bino awa. Si si. Mais ntango mosala eye, faut mieux combattant bénéficier liboso avant yo oya. Eza bongo te? Ça c'est vrai. Nazoyebisa baministre, nayeba Augustin Kabuya alobaka 70 ya kota ya parti. Tala baministre lolendo. Kabuya aza nani? Kabuya aza nani lelo? Exigence avant ozala nommé, osigne d'abord. Soki oboyi, olo Olombe. Très bien. Eza 70 eza nini na bacombattant sur 100? Yo si 3 7 ya bacombattant, eza bongo te, eh? Soki oboyi, osali nini? Poste eza ya UDPS. Si si. Eza ya yo te na famille na yo. Si si. Lelo bakoti, bamosusu baza, obengi na telefone, bazoyamba te. Mais lelo akomi o combattant, olobi nini? Eh, tikela. Alongwa. Lelo oyo sikoyo. Tinda fire. Ganyeta, ganyeta. Lelo nango oyo bakoteli yo, opesa nimero na yo, nimero ya matricule. Oza nimero ya matricule, oza nimero ya matricule. Pesa yango kombo yo na kombo na yo. Baleva telema, moteka boye. Telema. Ah, UDPS viva! Viva! Omoni bakulu na oyo yango, tozosenga président na la police, balevaki oyo bazali na baarme, eza basoda te, eza bakulu na PPRD, ezali ligue des jeunes na PPRD. Yango nde bakomi na système ya kokende na dip. Baenleve ye na 15 heures ya lelo, na 15 heures na Bongolo. Bazali combien? Bazalaki 12 te, balobi botika baloba, bazalaki 12 personnes. Jipe ezalaki ya likolo. Tipa la polisi afandaka. Ya piquet. Ya piquet. Ah, bon, koloba te. Numéro ya jipe, pesa numéro ya jipe. Bandela. Bandela. Bandela makasi. J'ai mis 10 par 1 na TVA. Naye biso ti kuna bakiti biso bakontrole biso babotole bongo toboyanga ya pamba te. Na babako batiki bayere ni. Tala caméra. Kombo na nani? Gigi Longe. Gigi Longe. Gigi Longe. Gigi Longe. Baleve yo na jeep numéro combien? 10 par 1. 10 par 1. Par 1. Ya Gemi. Ya Gemi. Na TP. Na TP nde baleve yo. Ok, merci. Eh, merci. Ok. Bato baza na insécurité eza Kabila na bato na ye. Omoni lokola tokoti na état de droit, soki ozokɔta na motuka meme na keti, talaka bato na bilongi. Ça c'est vrai. Surtout ba keti. Ça c'est bon. Ozokɔta na keti, tala bato na bilongi. Système wana mikolo oyo tozosenga na la police, yango nazoloba général Kasongo. Mosala nini? Asala nini? Asala nini? Ok. Lelo, lelo ezali gouvernement bientôt Bayati Lukwebo auti kokutana na premier ministre. Premier ministre bapesi liste ya rapport, puisque biloko wana esesalamaki déjà kala. Ndenge eza boye, tamoro eza te. Semaine oyo, 10 semaine prochaine, gouvernement ebimaka te. Esali nini? Ebimi. Koinvestir yango le 15 na mois de mars, bainvestir yango. Bientôt azobimisa programme ya action ya gouvernement ya union sacré. Très bien. Akoatake nini? Ere azoloba koatake ekozala sans frais. Osala erreur, basoumissionne en désordre. Faci alobi boye: awa yo ye nalingi obeta biloko ya poto na poto. Polise d'abord, makambo il faut échanger. Polise ya poto, soki oye olobi o okabeli mbongo, atuni yo mbongo ya nini? Papa, mbongo ozopesanga ya nini? Ya nini? Mais awa epa na biso, na mbongo na papier na po na poche. Yoka eloko nalobaki, premier ministre azolobi azosala, akotya système numérique, système digital. Ozoyoka, konuméraliser Congo mobimba, chaîne de dépense nyonso ekomi na ozosala machine ezokoaffiche même na bureau na yo, na bureau na yo directement. Direction générale ya DGI bazokontrole yango na direction kuna na présidence. Dépense nyonso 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 affiché. Nde biloko eza na poto, mbongo ekoti 100 franc, omoni yango ebandi kofima. Ekoti 200 franc, yango ebandi kofima. Nde eloko ya kosala. Mais po eloko wana eréussir, ezosenga biso tovotele bango budget. Budget wana ekosala ke Faci asala lokola 300 oyo ekendeki ya transition. Eza bango te, mandat ekobanda na 2028, mais avant mandat ebanda, biso nyonso na recensement alime alimedia. Bato bakovote d'abord. Nalobaki Bayati Lukwebo aza bien placé akoma président ya Sénat. Ça c'est vrai. Ere Bayati azokoma président ya Sénat akokana. Alobi eh c'est tout Kabila. Bato mosusu na kolimbisa likambo ya motion ya ke tolongola salaire ya Kabila abanda kozwa 40 pourcent qui sont pour. 40 dollars plutôt. 40 dollars par mois. Wana eza systeme ya kobengana ye yoka oyoki faci elo carte asali classement faci aza coach coach ya liboma aklasse 1 tozwi kuna bandundu bandundu azwi présence ya nini azwi présence ya nini yokende sikoyo na bandundu omoni omoni je na politike eza bongo ntango totye mbosi yokende sikoyo na bandundu banda kotanga fayulu so bakoboma yo te kende wasi kende bandundu kaka banda na masema nini lobake te fo mie faci akende o oh, fayulu aya kozonga ndenge bakokata forme na minute oyo na katanga langage ekomi moko derrière premier ministre premier ministre sam jean-michel jean-michel sam nyata borto alobi naza chimiste nakosala chimie nakolamba kabila bandi après ye na grand kivu eza bayati ah, papa na grand kivu bayati siko ntango tozali kozwa sikoyo na centrale bakongo tokopesa ministère ya minene na ba ba nini entreprise publique tozwi nyonso nyonso me ministère ndenge topesi bino babiloko nyonso nyonso oyo baministère nyonso ya souveraineté wana eza biloko ya papa batunaka te défense justice intérieur affaires étrangères na finance kosila te après yango après yango totie banque centrale après yango totie meme enseignement enseignement oui po enseignement nde eza na kindoki makasi nasengi wili bakongo azala o périmètre cellulaire bodimbu a remplace alime alimedia na minute oyo pouvoir nayebisi premier ministre boye yo oyebi biso bacombattant ntango yo ozokota signe ordonnance longolela biso tipo oyo gouverneur ya banque centrale ministre ya finance azala libanda ere azolunga na kokanga ye ndenge abloke salaire ya bafonctionnaire l'état 3 mois ndenge abloke salaire ya bajuge ya cour constitutionnelle 3 mois asi alie yango bakombata juge ya cour constitutionnelle 3 mois impayé akobimisa yango tala apesi bato ya parti faci alobi te oza meilleur ministre oyebi boulot zelo okolapa Donc Fatshi a travaillé bango moralement, physiquement, lelo bakweya nde en désordre. Donc biso lelo ezali mardi, lelo mokolo nini? Mardi hein? Eh, nasengaki liste. Okosala yango eh, lobi tokende kodepose yango 1 1 todepose nsima motema to toleka. Donc awa eza makambo te tobanda liboso misala ezalaki te mpo na nini puiske baboyaki koengage baoffre bato bazalaki kodirige ezalaki bato ya ngambo wana soki basengaki baengage bakomota balingi bozwa zero epuis tolinga tokufutala ndenge tokufepa. Aza combattant. Eh, combattant akomaka ayaka nini atia craction. Donc biso na bino tozala morale moko, tosoutenir chef de l'État mpo na chaîne na bino. Bato mosusu bozomona yango, n'est-ce pas, na bandako no? Ok, chaîne na bino ekozala lelo na pokwa. Bokolanda déjà émission bazobenga État de droit. Bokoyoka dimension ya politique na kati ya émission État de droit. Ezwi englobe nyonso oyo bafutaka mbongo na ye epe na nini na niveau fonction publique te, oyo babotoli lopango, oyo bayiba ye ntaba na ngai, oyo basalaka songo lopakala nyonso nyonso. Yo ministre oyo azolinga te kotravailler, kolibérer mbongo ya l'État, député oyo mutu songolo, tozotouche na État de droit. Ezali na mutu monene te, mokuse te, mwindu te, mopembe te, biso nyonso toza na même mo. Oyo akoboya kotosa maloba wana akozala ozare yango. Toza na idéologie ya Fatshi Béton. Tombole maboko, totinda moto na ngambo ya Aza wana. Kaye na ntongo tozosoma ngo na nani awa. Lobi ere bozokoma awa, ekozala awa, toclasser yango. Ozoya, otie kombo na yo po tobanda déjà li semaine oyo, toyeba nani aza combattant, nani aza combattant te. Bainfiltrés nyonso liba moto akanda naza kotombola maboko. Moto ekende na ferme na epa Kabila afangi na Katanga, epa John Nombi, esika Madidi azovanda na Fadel House, esika général Kuma azokata bato mitu. Moto etumaki Sodome Gomorrhe, ezikisa Barwandais nyonso bazonyokola peuple congolais. Ezala bato balati baposa meme, bazika na moto akanga na.